bao bayebi ye na bao bayebi ye te azo défendre RDC na niveau ya Londres. Diambwana za mwana ya Gombe Matadi. Bato mbanzangu bazomona te bako se confier epa ya nani. Eric Diambwana soka lobby se kasi a poser acte. Un professeur, il faut foutre makandenge moko na député. Eloyo kongoyo ya bankoko na biso. Tosambeli na Nzambe po abongisa kongoyo ya bankoko. Nzambe ayokeli biso sika Afrika mobimba bandimi ye po basangana na Congo. Congo nouveau, Afrique nouvelle, unité Africa. Vive l'OIA, vive l'Afrique, vive le nouveau régime ya Congo. Voilà, bandeko balandi. De partout, oyo bondaka kolanda émission na minezali intitulée na kombo ya question sociale. Question sociale ezali émission moko oyo elakisaka bana mboka pe bayike nyonso bazala mikili ya ndenge na ndenge maye oyo ezali kobomba na to mabomba ni nyonso ezali koleka na maye oyo etali santé, sport, politique, donc makambo nyonso wana nde elakisamaka awa na émission na bino babengi question sociale. Pe tozo signaler bino ke question sociale ezali émission moko ezali socio-culturelle. Bino moko bozomona tozali na engumba ya Mbanzangungu, bozomona mboka pe beauté ya Mbanzangungu soki botali de gauche à droite, de côté kuna tozana Soficom, Rang Banque, awa ezali entrée ya Sonankulu. Donc po boyeba ba nyonso bakoyeba pe bien ke awa tozali vraiment na engumba ya Mbanzangungu na République démocratique du Congo na province nango ya Congo central. Mais naningaki to lobela maye o etali mwana moko ya Congo na kombo ya Eric Papi Diambwana ye azali vraiment ne Congo pe aza kosala makambu ya ndenge na ndenge tokoyeba mabomba ni wana epa ya ndeko na biso mon confrère Richard Mwampoul o tozali na ye pembeni bomona ndenge aza kokota. Bote papa Richard. Bote BBC. Papa Richard Boni. Malam BBC. Papa Richard kande baza kolanda biso de partout. L'émission na biso oyo tobenga kango question sociale. Voilà ndeko na ngai Richard Mwampoul kaka ndenge mokili mombezo mona biso. Est-ce que ko se présenter yo zanani et puis mwana mboka pe Papi Diambwana azali pe nani? Bon, ba casquette BBC zebele nazana nous coordinateur ya maison de communicateurs professionnels ezali Asbel ezali ko organiser makambo etali communication naza en ma qualité ya communicateur nde nazo solola makambo ya ndeko na biso Eric Diambwana aza jeune moko o inspira kinga aza jeune moko oyo apusaki nga encouragea nga na musala oyo tosalaki na ba gypsy sanga na ba BBC Chibola ya ko créer MC Pro. Donc Diambwana, Eric Diambwana azali garçon moko na ba ressources ebele. Aza garçon moko jeune ne Congo o azali ko travailler pour na Congo central. Na moment oyo Eric Diambwana bao ba yebiye na bao ba yebiete azo défendre RDC na niveau ya Londres. Pour le moment présentation na kopesa Diambwana ezali wana azali notable Congo, mais un notable Congo qui défend la RDC na niveau ya Angleterre kuna na Londres. Merci beaucoup Papa Richard. Nalanda ki penza ndeko na biso Papi Diambwana. Nalande na ba moi ba émission ebele asali na ba confrère na biso kuna na engunda Kinshasa. Ndenga loba ki ete pour nous à la députée, il faut ovanda na circonscription oyo ba voter yo. Bona yo omoni yango ndenge ni. Bon, Eric Diambwana a pesaka idée te soka mirir yango te, soka raisonner sur yango te, soka creuser yango te. C'est un véritable scrutateur. Il est très clair, Congolais nyonso à moins que azala mutema mabe, idée Eric Diambwana pesi eza idée moko o mutu nyonso ayebi yango. Ozali député national. Batu ba voter yo bazali bana Mbanzangungu. Ok na Kinshasa pour représenter bana Mbanzangungu. C'est tout à fait normal. Ozala na esika ba votaki yo. Alors ça ba idée Eric Diambwana zo défendre. Normalement député national selon Eric Diambwana, il faut azala na ba sise na e na ba racine na e
na kati esika bavotaki. Par exemple, ba député na biso Mbanza Ngungu, il faut bazala na assise awa, waneza ba idée défendue par Eric Diambwana, il faut bazala na ndaku awa, il faut bazala na résidence officielle awa, il faut bazala na représentation, il faut bazala na bureau awa. Voilà. Il faut bazala na bureau esika awa. Surtout point wana wa lobela kike, yo zali député à circonscription par peut-être ya Mbanza Ngungu neti honorable na biso Pierre Ntsumbu, député circonscription Mbanza Ngungu mais député national. Il faut vendre à Mbanza Ngungu, azala pe na bureau à Mbanza Ngungu. Nali kansineti ya point ya bureau wana. Yo mona ki yango ndenge ni. C'est ça, Eric Diambwana pesa qui trace et puis honorable Ntsumbu azoko se retrouver na raisonnement wana Eric Diambwana. Honorable Ntsumbu azana bureau na awa azana représentation awa soko leka na minute okomona bureau za kofungwama bandeko bazoleka ko déposer ba doléance na bango pas député na bango mais Ntsumbu azaye moko te bazali 5 députés si je ne me trompe pas na Mbanza Ngungu to mona ka bureau za moko tozana ba députés nationaux tozana ba députés provinciaux mais ata député moko te azana bureau à part Ntsumbu. Alors Eric Diambwana azali ko insister que tous les députés il faut vous en avoir représentation awa boy comme que député oza élu député zala na bureau na Mbanza Ngungu zala na ndaku na Mbanza Ngungu ebele bayaka awa balala na ba hôtel eza malheureux bazana ba ndaku te toko tanga ba kombo na ngote mais bisika bazali ba miyebi. Alors Eric Diambwana qui est un Congo qui est un Ngungwa ou azana résidence na Mbanza Ngungu azana résidence na Gombe Matadi azo sengandelo wana salim peut-être okoma pe na ba question na yo poto yeba Eric Diambwana pandaka ndeni ni awa na Mbanza Ngungu. Papa menaka na ba interview na yende na bande kolanda ayaki suko bakisali eloko moko ya mutu ya lobaki ete pona ye un professeur il faut fouta makandenge moko na député. Donc un professeur, un enseignant, a fouta makandenge moko na député. Likanisi wana ndenge ya lobela kiango yo mona kiango ndenge ni. Mais maman, professeur, enseignant, poto professeur, enseignant, ezali nonga ba catégorisation ya système éducatif na biso. Professeur ou bien enseignant. Mais maman, pour un député comme un député, il faut professeur à salaye. Batu nyonso bazali ko tamboula na mboko oyo ezala ye moko ndeko na ngai Eric Diambwana ezala ba député totangi awa ce sont des produits des professeurs mais lelo soko tali ezala enseignant na niveau secondaire primaire ezala professeur na niveau université azana position moko malamu te or bango ne ba créateur ba formateur des idoles ba professeur bazali ba foridole ba formateur des idoles c'est tout à fait normal. Bafuta mandenge moko na ba député Diambwana lobi bafuta mandenge moko na ba député mais ngana ko bakisa un enseignant un professeur faut avoir un salaire plus que député puisque ye muto sali que député akoma kuna na assemblée nationale. Merci beaucoup toyoka kisusu na ba propos na ekaka toujours na nini ndenga lobaki na biso ete alobi pona Congo ebonga esengeli batu nyonso batia maboko pona yo par rapport à wana mona kiango ndenge. Bon, l'idée voyez BBC Bibi Chibola génie à Diambwana ezali ke alobara kolobate Eric Diambwana soka lobi se kasi a posé acte bao ba ebi Diambwana nana kokisa ta 50 ans te 45 coups pendant na kokisa ngote mais il travaille réinsertion ba jeune recyclage ba déchets azo travailler na niveau na ye il y a diplomate na niveau na ye ambassadeur à jeunesse na niveau Kinshasa azo aider que jeunesse et que liboso. Il a raison. Ozwa 5000 francs, ozwa 10000 francs, okoki kozwa 10000 wana otie yango pour contribuer na avancement ya mboka. Bibi Chibola musala oza kosala ezali contribution na yo. Oza contribution na yo micro, téléphone, caméra na mbokasité ya gypsy sanga contribution eza wana mais ana ba congolais mususu balingi ko contribuer te na marche pays bango contribuer bazozwa oyo mboka za nango bazozokangmata yango bayibi yango baki kosala yango musala côté mususu mais Diambwana azana makambo wana te c'est ainsi que alingi exemple ya salaka ya kosalisa bandeko ya kosalisa ba jeune ndeko nyonso oyo azali na mwa parcelle ya responsabilité na Congo ndeko nyonso azaka mwa lomea na Congo awa kotiango na service ya mboka po Congo ezalaka eloko moko donc ndenge mokonzi mboka lobi développement yango na pe Diambwana zolanda. Merci beaucoup papa toza toujours kokoba namoni na place publique wana bakomi force publique place wana ezaki salité makasi mais na interview ya Eric yende mutabongisa vraiment place wana
ndenge ni initiative wana yo ozwaki yango? D'abord esika wana Bibi Chibola toko préciser ezali na commune ya Kasavubu ozomata neti okende bandeko ebele bafréquenta Kinshasa. En tout cas bayebi Avenue Force. Avenue Force esika wana ezali esika moko historique, surtout pour na premier président mboka na biso Joseph Kasavubu. Bato mosusu bazolinga kosakanela ye mais aza moto akosakanela te. Alors mpona koimmortaliser icône wana ya République démocratique du Congo, Joseph Kasavubu, mpona koimmortaliser makila esopanaki oyo basoda oyo mpe papa na azali militaire. Diambwana bongisaki esika wana avec l'aide ya jeunesse nyonso pona ko immortaliser bandeko wana, pona ko honorer ba militaire parmi qui papa na biso Petembe po mémoire batu et bayebaki soki atali Avenue Force atali rond-point Force a se rappeler que zalina ba soda oyo bakufa pona mboka oyo abandai koyoka soni so bavandi na baninga baosolola biso place na biso ezalaka boye, biso place na biso ezalaka boye. Yango yazwaka penza initiative atala place na ezali place moko penza ya ba événement belé yango wana alekaki ko bongisa place wana. Mais papa Richard toko meka isusu ko zonga isusu moi ko kende isusu moi liboso ndambu koyeba oui ete alobaki isusu makambo etali ba sachet na ba plastique. Alobi ete ba sachet salaka 100 na mabele, plastique esalaka 1000 na mabele. Et yango ba inondation ezwa ko se répéter na Kinshasa pona excès ya ba sachet na excès ya ba plastique. Donc alobi mabele na biso ezali couche moko eza ekomi imperméable, c'est-à-dire ma ezokota lisusu te. Donc okoki ko expliquer na modindo penza nini oyo papi Diambwana alingaki alobela wana? Eric Diambwana c'est un jeune homme, bakomona ye bayoka ye babwaka ye mingi na ba musicien, même de Gonabiso Eliezer à Salane ba émission. Les gens peuvent penser que Eric Diambwana aza garçon moko boye mutu alelaka ka musique, mutu alelaka ka ambiance, mais Eric Diambwana aza wana te. Eric Diambwana c'est un homme réfléchi. Eric Diambwana c'est un penseur. Alors na qualité na ya penseur, il a essayé un peu de réfléchir. Il a essayé de réfléchir organisation à Kinshasa, il a essayé de réfléchir gestion à Kinshasa, il a essayé de réfléchir sur la marche même de cette mégapole où lelo ils ont compté essayer de dépasser plus de 10 millions d'habitants. Alors qu'est-ce qu'il faut faire pour nagosili sa salité na Kinshasa? Pour nagosili sa catastrophe naturelle na Kinshasa. Il a pensé, il a réfléchi sur makambo ya ba immondice, makambo ya ba sachet. Il est vrai, mutunyo soyebi que sachet est imperméable et puis sachet zali matière moko non biodégradable et c'est dégradé. Alors c'est pour cela na réflexion na ye, et ça réflexion moko il fallait la accompagner na bandeko mususu pe bazwa réflexion na basangana autour ya Eric Diambwana ba raisonner comme les sachets et oumelaka trop na mabele. Les sachets, ils ont détruire l'environnement, même na Kinshasa, même ailleurs. Diambwana pona ye abandonne déjà processus ya recyclage de sachets. Abandonne déjà processus grâce à ba idée na ye, le président de la République et les autorités à pays ba décider qui plus de vente de sachets na mboka. Et aujourd'hui, en tout cas vente de sachets, les autres fait grâce à réflexion, grâce à proposition à Eric Diambwana pesa. Oui, mais on est aussi à la niveau ya ville na biso kuna provinciale à Kinshasa. Mais awa pe susu bana mboka oyo babande ko benga baona ba kombo moko ya bien te bano balinga ki ba ekiri wana. Mingi vraiment ba leki ko zwa décision batiki makambu ya ba ekiri balingi ba kota babanda ko sala ba misala. Est-ce que neti ana mbanzangungu papa Eric akoki ko créer bango initiative wana te ke ba loko taper ba sachet ba sala pe boye ba sala pe propriété ndenge ba sali na Kinshasa nga moko na mitali nami c'est la venir na ngai esenga kana bongisa moka ya ba jeune basangani balongo na mabiba na malamu po atubongisa banzela po atubongisa venir na biso na lobby partout autouti na ba les passer ba vie na biso na ba parcours to tambole elongo na ba master na nga ba ninga na nga. Bon, ma bible salami mingi o mwana moni. Tokola. Vi na bongisa mpe ya ba age to zana obebisa mpe. Twani tokola boye. Ma bible na osala mbata o go ratap na pe lobby na na kuma mko. Singa tini osala ngo, tu ba osala ngo ngati ba na ba osala ngo. Ya ngo to ki mabe ba age to ba mpe ba bilo ngalo ngado ba age pata tokola ka. Tu bongisa fe poto ba ndo basi.
tona banakazi esengaki ntango mwanakazi amona comportement bien akolanda mpo bien pa banakazi mosusu ata amona mabe akolanda mpe ya mabe kote touti totali kozwa ta relation bien te motu to ayini yo mpona biso eloko tozosenga tolingi soutien misala classe bamisu batangaka te bapapa bakufa nde singa naza orphelin de père mama bundaka kaka na mwa moke wana yango mpe tozotanga kaka donc toza so na ntango wana te ya kozonga kuna donc tolingi babongisela biso bamakambo na biso nde tozosenga tona besoin tobongisaka banzela za tu ezalaki mabulu tozobongisa banzela tosala bamisala ebele mais bamateriel nde eza te. Eric Diambwana aza mwana mbanzango. Eric Papi Diambwana même so aza na baniveau ya mikili abetaka bakishasa abetaka balonge abetaka ba États-Unis aza mwana ya Gombe Matadi. Azali eya droit foncier ya Gombe Matadi. Donc ye na Gombe Matadi azali na ndako na mbanzango aza na ndako. Ça signifie tango azo raisonner makambu. Tango azo raisonner makambu ya abimisi concept Congo Mosi. Ayebi ke Congo Mosi eza possible te na Kinshasa kaka. Congo Mosi ezali très possible awa na Congo Central précisément na Mbanzango. To Diambwana koya. Nakanisi ndeko na ngai esanga miti media azali ko filmer awa lobby azalaki to solaki na Diambwana. To solaki na Diambwana, Diambwana koya na Mbanzango mpona ko immortaliser. Biso déjà ba combattant na ye toza na terrain tozo préparer terrain abosani jeunesse. Nazo sabino ba jeune Diambwana abosani binote Diambwana zoya bokosolana ye na ndenge matolo te yeso ko na ndenge matolo kozano yete ba idée akoya Diambwana koya il va s'asseoir avec les jeunes avec bino ba panzi sango BBC avec ba gypsy sanga to raisonner comment faire pop Diambwana pesa coup de pouce nani Mbanzango eza la cité moko ndenge zala ekala ti civil cité moko propre ba salité zate avec ba idées zanango avec expérience ya besika nyoso tamboli yo moko yebika tambola ka to avions eloko pambe pana ye akoya pona bana ya Mbanzango soki akitika ka BBC ulone kozo et surtout ye abi aza ko s'intéresser kan na ba jeune est-ce que ezala ka ba jeune non moni eloko wana ba débat wana eza kala ba benga conflit de génération. Oh bah vieux, bah lingi bah jeune té, bah jeune bah mais les vieux il faut pas comprendre que tant ba on peut les kids. Bah vieux faut pas comprendre. Donc ça on doit développer mboko, il faut banana bah jeune. Yo ko banana vieux, assez simbanzete, akosu ko matata ngomba ta ko travailler. Donc Diambwana ko banana bah jeune. Mais les vieux seront là comme des conseillers, comme des stratèges, puisque ils ont un pays qui est tambola. Ce que les vieux bomi bango. Donc les vieux pays ont une part de responsabilité. Oui, merci beaucoup. Tout ça toujours koko ba to kenda ki pe na wenze na biso ya ofitra, wenze ofitra yo yebi en malam. Okoyi na ko expliquer ndenge nini wenze ane créer maki. Bon, Wenza Fitra, c'était la demande de la population. Population est croissante, population est mata. Et c'est qui va multiplier les points de vente, va multiplier les bisika oyo batbaroiko somba biloko, babisiko batbaroteka. C'est ainsi que Wenza Fitra ne salimagi. Mais il faut qu'on précise Wenza Fitra et salamina mbongo na bisote. Là, on doit être clair. Pour ça, on va tout comme milango ba leader kuna, ba comme futa ba taxe na ndenge na bango. Wenza Fitra ezali initiative. Il y a Langungwaze a pesi projet, a commis projet est quoi na Belgique, ba Belge, na ndenge ya kufuta ba nyongo ka ba Belge ba kuma kufuta ba nyongo ba beba sala kitro, ba zi ba financer Wenza Fitra. Donc Wenza Fitra ils a financé grâce à plaidoyer ya Langungwaze. Et tant Ngungwaze a sali Wenza Fitra a pesi gestion nango et pas à l'État. Mais ce qui est malheureux, l'État a été. Nous sommes passés par l'administrateur du territoire, Toutounie, Wenzene, non, bientôt, mais nous sommes passés là-bas avec nos caméras, tout le monde a des libaya, lumière compliquée, mais c'est poli, alors on ne sait pas ce qui va belge Fubaya. Mais Diambwana lobby belge a été. Diambwana lobby belge c'est kenda. Diambwana Eric Diambwana akoya kutala masolo wana. Ba vendre na ba vendeuse ba leli penza na micro na kombo na ye. Diambwana koya puisque tomoni ba vient na biso bazana niveau territoire ba katani na masolo ango. Langungwaze pe azana na ba souci ba nzela na bazo buka. Alors azav mat na tante ya kokipe makambwana. Ah maman. Ezo mona na te asala ki mwanzela na ye.
batracteur evuzi yango on espère que batracteur yango ekomema mosala tina suka wana eza espérance na biso. Alors bato ambanzango bazomona te bakose confier epai ya nani? Voilà, bandeko balandi o bolandaka toujours émission la bino ezali intitulée question sociale de partout au bozali na mikili ya poto na mikili nyonso côté bozwami bino mo bomoni lolenge kani awa tozali na kati ya marché na biso na province ya Congo central na territoire ya Mbanzangungu na quartier Révolution marché o babengi Ofitra lolenge kani ba vendeur na ba vendeuse baza ko souffrir surtout ko nyokwama pona o etali na tina ya encadrement o basalaki yango depuis na ba Belge pona ete basungaki association ya biso babengaka Langungwazi bango nde mutu bazwaki likano ya ko créer marché oyo mais erumeli surtout et daté mingi bino moko bomona na bilili na biso ndenge ba bois de confrage o batiaki e bebi banyama basili koliango nyonso e bana mboka baleli makasi balobi ete tokoteka isusu ndenge nini tokovanda lisusu ndenge nini heureusement nzamba mawazalaki bambula oyo ebetaka ya suku elekaki kobeta te po soki mbula kaka moko ebetaki bana membre bana oyo batekaka balingaki bazala mpenza na pasi makasi yango basengi mpenza mpe baleli na bandeko nyonso na baautorité nyonso baza mitema malamu batia miso na bango na marché Ofitra po ete basunga bango na koremplace bamabaya mpe batole mosusu po esala kitoko nyonso wana eza kaka na likanisi mpo na koaccompagner vision ya première citoyen de la République démocratique du Congo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. eloko ezopesa biso pasi soki otali banda basala marché na biso oyo Ofitra banda basala yango Langungo asalela biso marché normalement suivi fo ezalaka na ndenge nini na banzi bino moko boye awa bomoni marché ndenge eza bofilme bamabaya depuis batyelango bamabaya ekoma obukana eloko ezosala biso pasi bamama batekaka na wenze eloko ezoniokola biso nde yango wana mpo lelo oyo soki vraimen likama liyeli biso awa na wenze awa vraimen ntuka eza malamu te tozosenga vraimen lisungi vraimen epapi jambo wana mwana mboka mpenza donke tozosenga vraimen lisungi tozolela epa na yo mpenza tala biso bana na yo tozolela awa donke tala biso vraimen donke bamama bazolela yaka mpenza omona vraimen de lisungi vraimen tozosenga epa na yo bana na yo bazolela vraimen soki bazolela yo oyoka kolela bana na yo tala mosala ezali awa bino so botiki biso do biso awa na Congo central pasi sikoyo lisungi yango neti nini oyo bango bakoki kosunga awa na kati ya marché lisungi ezali soko totali na kati ya marché awa ezosenga bamabaya mpenza eza awa eza vraimen ya makasi te ebukani bamabaya batiela biso ya mabe en même temps batole eza soki mbula soki ebeti bamama vraimen bazalaka vraimen tranquille te mbula vraimen ederangeaka biso doboya botia biso batole mabaya mpenza mpo esunga biso na kati ya marché Ofitra so totali lisusu bamesa bamabaya etika bamama batekaka na wenze bamabaya etika lisusu te bamesa ekomi vide donc tozosenga lisungi ona mpenza yango tozosenga vraimen profiki eya na kati ya marché Ofitra bamabaya ezobukana do babaya batia awa eza ya kala ezoresiste lisusu te donc batiela biso babois de coffrage il fallait mabaya mosusu eya mpenza mpe pour marché ezonga vraimen ndenge ezalaka liboso na kala donc soki eye te en tout cas vraimen tozosambela vraimen nzambe bachance ke tokomi na moment moko ya elanga bongo bambula oyo ekoya donc soki bango baye te donc biso pasi vraimen yango tozosenga na bango baya kosunga biso tala nanu mboka yango ndenge eza tala ndenge eza aspect kitoko na baese mboka eza boye te mais bato oyo bapesi bango mosala ya kogere mboka ya des fois distraction mboka ezobeba eloko lokola wenza Ofitra wana tokokomisa yango bijou eloko nini na grave eza na wenza wana mpe ekoma kitoko te mwa balati wana ya baetalage balati wana bazowata mais Diambwana azoya kokorige bango mais nazoso mpe Diambwana il est mikiliste aza mwana afandaka na poto moyebi ide na ye ezalaki chef de secteur donc un mikiliste oyo andimi na ye akota na Gombe Matadi place ya courant ya panneau solaire afanda kuna po adevelope ka mboka bakongolais ndenge wana baza mingi te bino mo boyoka baide ya mwana aza ne Congo abotami wapi Diambwana aza mwana ya Gombe Matadi Gombe Matadi abotami na Gombe Matadi soko na Gombe Matadi okomona ndako ya munene moko eza kuna d'ailleurs kutu équipe ya MC Pro ese koya kuna elala kuna aza mwana Gombe Matadi abotami awa merci beaucoup territoire Mbanzangungu ok merci beaucoup papa na ngai question ka ya suka
tolingi toyeba susi ya papa na biso Diambwana ndenge alobi mpo na ye basénateur vraiment oyo baza a Congo eza na sénateur te puisque azomona ti lelo na amoni sénateur te a na Congo abi mpo na ozala sénateur il faut ozala na baqualité mpo na ye nini oyo alingaki mpenza a éclaircir wana. Bon omoni comme nalobaki ne bandeli Diambwana azali jeune mais un jeune obongo ekemba jeune oyo akotaka na profondeur ya masolo eza rare omona bajeune ya génération na ye oyo baoraisonner sur barefondation ya basena wana. Diambwana alobi kaka alobi la même chose en d'autres termes oyo leader Steve Mbika alobaki Sénat eza inutile. Sénat na bapays nyonso Sénat ezali organe moko ya basage nayebi te soki mwana na 18 ans kozala sage nayebi te soki mwana 20 ans kozala sage lelo Sénat eza na bana ba 25 ans eza na bana ba 24 ans eza na bana ba 20 ans wana eza Sénat te expérience eza kuna te Sénat ifo ezala ya basage comme pays na biso aza na incapacité ya kotia basage na Sénat ça ne sert à rien tozala na Sénat. Diambwana lobi faut repenser na fonctionnement ya Sénat wana faut repenser na utilité ya Sénat wana et biso tozalaka na Diambwana Eric Diambwana tozo réfléchir tomoni que Diambwana a raison donc prochainement na sous leadership ya Diambwana to réfléchir ne loko moko boya kotala comment on peut refondre ce Sénat s'il faut ko boma yango to boma yango puisque sage na Sénat azate to tiko mona na ngamba matata mponyo awa matata mponyo bakizeye tolobi tikaza coupable tolobi te azali innocent mais bakize ye matata mponyo lara bukanga lonzo zwa yango omemango na manyemo tonga université na yo mais batika matata kende ko se justifier bazikal bakale matata moya kende ezate pona nini bazwaki balara donc Sénat eza na tina moko te eza eloko moko ya kufa Diambwana Eric oza na raison ya ko raisonner mambo ya Sénat si ba bulaki eloko moko boye na sens ya budget ya mbongo Sénat eza budgetivore Diambwana bule Sénat na sens ya bongo baza na bongo te eza na ba mama musu na kotanga kombo na mutu lokola Francine Muyumba boke nde sanga Francine Muyumba sénatrice eloko ni Francine Muyumba komema na Sénat eza te voilà bino moko boyoki pe bolandi biso malamu nayebeke boninga toujours kozala kaka branché papa Richard loba nanu en résumé pesela biso nanu makambo etali vraiment ndeko mwana mboka ne Congo papi Diambwana azali jeune aza jeune moko épris de paix aza jeune moko amoureux de son pays et surtout de sa province le Congo central na otiko bisabino ke papi Diambwana azo privilégier ba jeune ba récupérer ba secteur Diambwana ye moko na ba mikolo zoya akofanda kuna na Gombe Matadi comme chef de secteur pour développement ezali na likolo te développement eza na base faut to bandande ko développer secteur idée ya Diambwana ezali Congo s'est développé mais en commençant par la base. Or la base n'a pas zali groupement, la base n'a pas zali chefferie, groupement, secteur. Alors jeune nyonso azala na vision na Diambwana to banda na se. Musoko monika mutu ayena bulu ke ngana nazo postuler na ki député, aza voler. Aiko aiba. Pota ko bino nyonso bozana ki député. Banana ba ozala chef de secteur. Banana ba ozala ba administrateur du territoire. Ngana yibja ke yo BBC yo bunu ezaka ki administrateur du territoire. Eza vrai boule à kosakana te. Côté administrateur oza à contact na base pour développer. Donc Diambwana azana besoin wana jeunesse à Congo central, jeunesse à RDC et raisonner et tia apport na epona ko développer mboka oyo. Et prochainement Eric Diambwana zoya pona ko fandisa ba idée wana kanisi yo ko zoyer ko sala ndeba émission de konanga Eric Diambwana BBC azozela yo pona émission ko expliquer mambonyo parce que mamnoeza tellement poids mingi ngava mana oko ko mema ngonyo sote mais yo moko ko ya ko expliquer nino zo kanisa pona développement ya Congo central. Merci beaucoup ndekonanga Richard tokoina biso pe ya ko se séparer. En tout cas BBC eza honneur ndenge ya minga et puis félicitations na émission na question sociale pour batunyo so bakomika politique au kimino makambango oye na société. Félicitations pour la BBC. Merci beaucoup. La sepeli mingi voilà bino moko bouti kolanda biso de partout pe bozolanda biso de partout. Na émission oya kitoko pesa makana humble servante na bino Bibiche Chibola Petembe Alliance Kilo ya RDC wana toute ikolobela makambu etali ne Congo mwana mboka papi Diambwana oyo asimbi makambu alobi Congo mosi donc papi Diambwana alobi Congo mosi na pesi ba mbote na libota na ngamo mibaba na famille Petembe nyonso
bisika bozali, pourquoi pas na Gypsy Esanga multimédia, vrai réalisateur. Merci pena Richard Mwampoul Oyo azalaki tozalaki na elongo na bakomanda nyonso tout na bato nyonso tout ya minene surtout respect na première citoyenne de la République démocratique du Congo, son excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Merci na ba initiative na yo, surtout pour na développement na kolobakaka. Ciao. Bao ba yebiye na bao ba yebiete azo défendre RDC na niveau ya Londres. Diambwana za mwana ya Gombe Matadi. Bato ambanzangu bazomona te bako se confier epa ya nani. Eric Diambwana soka lobby se kasi a poser acte. Un professeur, il faut foutre makandenge moko na député.